ngana zala lega moko nde yangole na yoka kakomboni na sepela kama kasi koleka. Alors yo sepela kate pourquoi? Tolobi boy mutu moko aza fan na Yesu, aza mondimi ya Yesu Masia, azali parmi biso abeta mololo wana. Voilà, to fandi na kombo na Yesu. Dimanche miracle. Alléluia. Dimanche le 31. Nous avons une journée ya makasi. Donc, moi, je suis bon à serviteur à Zambé à se présenter à vendredi. Et vendredi, samedi, dans la journée, je vais préparer la journée à dimanche. Samedi, tout ça, c'est misala mibale. Yo kozwa kamakamanda meliso dinate. Serviteur wa kozala samedi te. Alléluia. Awole kanari engagement te, quel que soit ndenge nyosa olobela. À part bateau peut-être baza kangami na makambo tuibiza normal. Samedi tout ça na journée mobimba, il y a chaîne de prière. Et pour tout ça pour la journée miracle il y a dimanche. Journée miracle à dimanche, tout ça la pour la batu ya mokili mobimba. Azaka na Bumbu, na Selemba, na France, na Genève, azaka na Italie, azaka wapi, azana Koma. Zambe alaksakinga bato bazana Koma bazozonga na vie na lusambo na biso. Alléluia. Tout ça lango kaka biso. Si ko to ça lango na ndenga malamu, otozala ensemble. Tout préparant, tout côté na service na biso. Pesa kombo ya mutu wana. Pesa biso photo na ye. Tindango le plus vite que possible. Pour na ba photo wana nde to kosambela pona bato. Ndeko wana za quelque part uyebi. Même afanda na sona bata, pesa biso kombo na ye. Alo ba suti. Ala mokaki tongo moko banda koyaki azonga asuti. Donc yaka na komba mutuwa na identité na ye complet. So ko sape na photo na ye kola ngona photo. Tinda ngona orange na biso télévision. Tinda ngona WhatsApp na biso e ya mbala moko. Et vous allez malamu mingi to serré kombo na ye et to kochango na katikati de to kosambela. Tikanza papa bona. La résistance des stupides les tue. La résistance des stupides les tue. Zoba, uzoba ne kaka mutu ibomakaye. Résistance ya mutako elema ne ibomakaye. Neko. Tulubi. Makambebele Mikoloi. Tulubi défrichez-vous un champ nouveau. Tulubi peut nouveau départ. Bato va défricher un champ nouveau. Bato va bongoli le lenge na bango ya kosalela. Ba changer méthode. Ba sosolier de sengeli tolo na katikati na banzubete Jérémie 4 totangaki. Mate ya kitoko ozui lelo tozotuna position na yo eza nini eloko nini maloba mosali na Nzambe impacte na foi na yo. Alléluia. Ozali yo linga tolelo kama anniversaire totika te makama anniversaire si toleki yango deja. Alléluia. Tolobi boye mikolo nyoso makambo tolobeli eboti nini katikati na yo. Nde mate ya lelo eza mpona bastipide bato ozoyebisa mpenza kende eloko sokosala yango ekoyindela yo. Omoni eloko oyo yango ekosalaka oswa te na classe. Omoni eloko oyo yango ekosalaka evi na ye nde balibela. Omoni likambo oyo osalaka mikolo na mikolo yango ekosalaka okufa pauvre alingi neti. Lelo Nzambe alingi biso bana lebo le sango na biso eza na impact na musika.
Le sang on a fait ça n'impacte ma casse na musika. Et pourquoi pas et pas na yo za pene awa. Le sang on a fait tout ayo. Nzambe na biso asala ke batu parmi biso babala. Basomba mituka. Bazala bonne santé. Bakende mibembo. Bazwa misolo. Changer ma identité. Mutu nyuso parmi biso ana posa wana. Zamba sale mora. Et bazo tokutani awa principal. Esa poyonanga mukolomoko tokuta dola. Mais toujours recycler biso. Toujours bongisa biso. Toujours redresser moko na moko. Pour biso nyuso, toujours la capacité à hériter. Héritage céleste na héritage terrestre. Mais parmi biso eza na bastipide. Bato bayoka kate. Bato bazo chama kamanza mekate. Bato bazo chama kamba maloba mosakoli kate. Proverbe chapitre 1 verset 32 à 33. La résistance mutuma kasi bazoloba ekotao ebimao kutu soke koti ya biso mune bimina zolo mutozozo alika mona sens contraire. Oh mwana na nzambe eza na ba mission rebele na mabele eza na makambo ebele na mabele bato tozomona malamu bazingolu kote pai na nzambe mais ba déployer ki pour moi énergie moko babekaka ngo foi volonté bonne volonté. La résistance des stupides. Et bien la matière qui tombe au suite échanger aux formalités. Aux persister dans le lenge no wale ya kana kozwa. Proverbe 1 verset 32 à 33. Proverbe chapitre 1 verset 32 à 33. Na tangina kombo na Yesu. Amen. En effet, l'égarement de ceux qui manquent l'expérience les tue. Et l'insouciance des hommes stupides provoque leur perte. Likamba liboso sata na sala kasuka linga beta mutu pena malamu akuti sa vie na ye achaka ye mutema libanga mutema makasi azala insouciant to oloba na ye yaza nikipa komona lokola ye ayebi bi yaza likolo ya nyoso. Esaïe chapitre 14 tanga mona ndako eza image ya Satan ye moko pe ayebaka kokokisa mona mitema bato. Ne mokolo babetaki ya koi na mabele bato bazokamwa balobi na yo pe mutu bandaki koloba soko simbi otikaka te okomi ndenge moko na biso. Alléluia. Simba motema no lobanga na mwana nzamba solo. Alléluia. Alors fanda toyoka mona lingala malamu. Bongo la idéologie na yo. Et donc ils semé terreur na vie na yo idéologie. Façon zo sur la vie. Mabe omona kango malamu. Malamu omona kango mabe. Otika kanda kwa nzambe oye awa oyibi motivation na yo. Oyaka ndoko na kosambela to fait. Osoko oyaka pona kosambela, oyaka tana Bible te. Tolobiango yo professionnel na makambanzabe professionnel la zate ndenge na ote ya lelo lobi soki na bandeli ba verset biblique oyo na otanga moso ndenge moso na ote ya kope ndenge mosusu pamba te bazoba bakufaka po baboyaka mayele baboyaka na bango toke babolole basukaka po bamimonaka bato na mayele. Exemple plus, ils sont au chapitre 10. Nzokande moto oyo ayokelaka ngai azalaka malamu afandaka kimia pe abangaka pasi ata moko te.
biso nde tofandi bokati oyo mutabongaka te bango na libota na biso makambo pene bango soki ozobanga nzambe oza na sa makolo na ye nzambe wana azotambusa yo aleluya obanga nani noko obe yaya obe banani na lopango oyo soki moto akoti fatika kaka mpako nani akotika mpako Psaume 121 balobi na biso mokengeli ya Israel alalaka te aleluya donc akotika pena baya komema mwana ya fandi atala bamemi yo mwana non esalama te zobe eza banani bato bazangi mayele kaka te me bato atembe bato balingaka kimona meso bato baza mitu makasi bato bayokaka maloba na nzambe eleki na mopepe bato balonaka katikati na banzube bangwana nde bazoba bato bayaka ndako ya nzambe mpona formalite mpona mwa kope naza nango mpona mwa likambo nde moko aye kosala mpona mwa elamba nde moko asika alati mpo amimonisa kaka alleluya so Psaume 10 exemple yo tozokoma koma exemple astipide bali asaka mutu makasi ayokaka te amimonaka aza likolo ya bato nyonso mpi nzambe amone te erreur grave ya vie soko okomosala deja péché okomobanga no kaka bato nzambe ozobanga lisusu te et c'est fini donc epai nyonso bato baza te osala babavire grave donc epai nyonso bato baza te okokoze badommage moto abangaka ne nzambe biso nyonso na mabele toza basomoki mais moto azobanga nzambe azalaka na bareserve donc akokoma mpena awa akangi frais alleluya akangi frais mpo eni nzambe aza na likolo azosala nini amonanga mais moto abangaka ne nzambe te abangaka bato atalaka position ya bato est ce que bato bazali obe bato baza te epai des gens eza libre buzoba ya zoba nde eloko koboma ye tokei motani exemple mutu makasi ya zoba yoka ndoki yo makambo azoloba tokei motani Manzembo chapitre 10 verset 2 à 6 bato ya lolendo bazali konyokola bato ya mawa bazali kokanga bango na mitambo bato ya mabe bazali komikumisa mpo balongi bazali kotiola yawe mpe koseka yawe nzambe topete yo kasambelaka bongo nzambe na bango aza wapi ndeko soki ozali awa balobeli oyo likambo wana alleluya tombola miso na epai na nzambe yebisaka nzambe oyoki makambo azoloba nanga mikolo na mikolo bato nyonso baloba na makambo wana yoka sambelaka mpona nini eloko boye ezokoma na bomoi ne te ndeko amweke bazala bainnocent bayebi peut-être baignorant nzambe akolimbisa bango mais soki bazamba na satana basalako mpena mabe na lolendo na bango nde bazoloba makambo wana talaka bavi na bango okoyokela bango mawa un jour alleluya ozali awa nzambe abetaka baroga oyo babundisaka bana nzambe mwana nzambe ozali awa ndoki nyonso aza na bitumba na yo afungoli porte ouvert akomba na nzambe na yo alleluya moto nyonso abundisaka yo abundisaka nani nzambe na yo to akolongaka ata mokolo moko te akolongaka te meme aza bapake yo oza bapake te bitumba na biso eza na maboko ya nzambe oyo eza na part na biso ezalaka victoire loba ameno ya monene wana motangi tokei finga na nzambe na lolendo nyonso bato ya mabe bazali koloba na kosala mabe nzambe azali te aza te nzambe akosala nini apesaka mpe tumbu te mwana na nzambe tokei makanisi na bango nyonso bobele yango wana po asala na dongo amoni eloko te asala mpe na pokwa amoni eloko te abebisela yo likambo amoni eloko te tala nzambe oyo osambelaka alleluya nzambe osambelaka epuis bato nyonso baza na bitumba neti nanga mbotaki mianzi soki oza na bitumba na ngai na ndako na ngai alleluya
oa modi libela vie na yo. Tala nzambe nanga ko tikilo tango te ni descendance na yo. Pourquoi? Alléluia. Naza nzambe. Ngana obeto mkoloni na obeto te. Nzambe nanga ko longolo penda mino. Ezana bate musuba ko kolaka. Balabake na ko kufa ko mwana na kufa te dikambote. Mais oye bakakende okokota na kata serikali na yo ta linu moke kuzalati. Mweni makamufusa mela. Okota na serikali bandaki bobageno wana na nekomi ya bieto mela akapodopoto. Nkuma pa komidie mbige kuzalate. Na mwana bakoko msusu podopoto. Msazo sengo tata pasite. Unsambilila ya fwa kwami. Okokufa te. Ozala wane wafwa kwami ndengini. Alléluia. Priere bomarabati. Ezate. Kufa te. Nzambe pese mikolo milai onyonga ile ko bongisila kiye wane ko makata ngunga zo so kotoyo mo bete mbata makasi yati misene sese lemba ofanda ndenge na taba 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans même zalawan ozali obundisaka mwana nzambe tika ndoki abundisaka yuko ke no swana kate tumula ke pa ya nzambe miso azali ndoki te motema mabe kuluka kosalaga mabeko bebisa reputation na yo kuluka makambo ekokomisa ekozongisa kosima na vie kabepa ya nzambe lobaka nzambe bato babundisaka nga visiblement pe invisiblement po ezala bato mosusu okotikalaka koyeba bango libela te donc okoyebaka bango te na vie na yo tikaka bango na maboko ya nzambe lobaka nzambe na oyo namonaka na oyo namonaka te natiki bango na maboko na yo siko nzambe mutabanda kosala bashwa abete kipati kisese ye nzambe mutabayeba bebe kipati kisese boyeba ka machete papala nango wana soso mbata papala machete yo. Alléluia. Ososo mbata papala machete eleki mbata lobo bazupi na machete na bachete na bo pia ya libundi eleki mbata lobo siko nzamba peta katala banda na koma musali na nzambe na bandela ke lokoyi na mona kandenge nzamba zo nionga batu mabe. Amen. Pesa muninga zana mupantino moti iyo osalaka mutu malamu be mutu mabe. Pesa muninga zana mupantino moti yebisa réponse pa ya muninga za azala mupantina question eza yanga yo pesa ka réponse ale baluka sikona kote boyi yo zalaka mutu malamu obe mutu mabe. Oyebi na biloti yako bano kozwa ba 0 na classe ngana lodi question eza yanga yo nini réponse yo nde yebisa mutu oyo ozalaka na duni boyi ozalaka mutu malamu obe mutu mabe. Pesa muninga mboti lokola liboko na bitamba te mama na Samuel oyaki lobi na ndako nzamba limbisanga penza. Alléluia. Nzamba mwana anniversaire akimi mwana anniversaire akimi akisambela nana mona te makamna mona na lebon ozali awa nzamba lela bino fort oyebi eloko ezosala bino kaka mise en pratique makambo bozoyoka tala bokosala nouveau départ bokodémarrer moto akostope bino asate bakoyokela bino likunya na bango ekosala bino eloko te bakoutilize kindoki na bango na baforme nango nyonso tala bakolukaka bino na bitalatala bakomona bino te. Pourquoi? Po nzambe na biso atelemaka mutu na suka yoka bakalite na ye atelemaka mutu na suka atikaka bato mabe impunité. Alléluia. Donc azala bakalite moko oyo ezomona na kendi intervention ya nzambe tanto ezalaka retarde mpona kobongisa mpona kolakisa monene na ye ayokaka losambo ya bana na ye ndenge alobaki epai ya bana ya Israele losambo na bino emati kino epai nanga. Donc ntango nyonso basambelaka losambo na ngai ezalaki na sphère moko treba ebande komata nango te me mbula wana ya suka oyo nzambe abongisa alobi losambo na bino esali nini emati esika nanga. Eloko ezoboma yo idéologie ya vie ndenge oyebeli vie ndenge ozozwila vie nde eloko ezodétruire yo mokolo kotya livre oyo en pratique mate ozoka moke otyango na misala ndeko bata mokili bakokamwa yo loba ameno ya monene wana kotangitanga bato alolendo kozala bongo te
Tango nyonso bazali kolonga na misala na kolonga kaka baebite ndenge Nzambe akataka makambo ebite tali eteye bazali komonela bato oyo baboyaka makambo na bango bazali komiloba tokokweya te pasi koyela biso te bapine na bango osala biso nini basambelaki na 40 tosala esalaki biso nini babimisaka maloba ya masuma mpe ya lokuta balobaka mobele makambo oyo epesaka mawa mpe pasi babombamaka pene ya bamboka okosukaka na sistanga wana ndako mpo tokende to adore Nzambe. Alléluia. Omoni orgueillé abanga eloko te soba busoba ne mutu koboma ye eza na bato toza koinitie awa tala mosali na Nzambe talaka swi kolongola nano misu te bongo kolongola no nsima tala si oyo tozomene na mabele kamarade oyo aza na mopanzi na yo akopesaka yo vi te soki Nzambe alola apesi yo vi te nazomona yango epai ya bato ya mabele donc okoloba ne eloko oyo memela yango boye salela yango boye mpo na vi na yo ekende liboso abimi asali mwa depa akutani na mutu moko mutu ya mabele ka ateyaka ye te. Alléluia. Ape angelo te ape Nzambe te ayebisi ekende omoni likambo na likambo oyo apesi ye vision contraire na vision Nzambe apesi ye ndenge moko kaka prophète wana takeba ayebisi ekende ndenge okeboye komela te kolia te asilisi service ne malamu azongi balandeli pa prophète akala alinga na yebi Nzambe tofanda nde mboka moko epi na makambo Nzambe oyo naza na expérience atindi nga ayebisi nga tozonga yako liye kosala eloko te akelia azonga lio balie mayelo tozozwa yokanzi moninga aza na mopatio na mpena kopeso bayela malonga bana ebele na bandako na biso babebi mpo na bami bapapa ebele na bandako na biso bajeune fille bajeune sœur bazobeba mpo na mateya mabe na kati ya ndako ya Nzambe awa na quartier na wenze pa atekaka na mosale pa akendeke oyo zobima nango na kati ya eglise eboti mbuma te me oyo bakopeso ebola wana yango mpenda koaplike esali ndenge nini eyeko etouche semence nyonso ya kitoko ti nde omoni ozosambela osali bambula ebele lipamboli eyaka te okawukaka epai baninga baorenie yo fi eza te. Amen. L'église na bana basi na bana mibali bazosomba mapango bazosomba mituka bazo voyager bazobala pe bazosala pe na misolo bazosala pe na bakonta banque bana nanga mosusu bakomi na ba 2 3 4 parcelles nana banzamboka apena na 3 parcelles ya bien ana 2 parcelles ya bien mais côté moko kaka nazopambola bino mwandambo o bozwa ya silence lolendo te mwandambo a partir de bobongo swafo mais le reste etikali ezate bana le bon dona ta couleur oti zoba uzoba utebomai ne isi mwana nanga moko bo so ozalia obeta beli ba kote pona kotika lotama nanga komboloti o ndi ozawana bolinga bolimite ngaso ina oti pokolo baka bongo ti na ono ba bongo ti ndinga na mote ne isi mwana nanga wana bo yo ndenge oza kotambola ka mbongo na sako mbongo ya commerce batambola ka na sakoshi ti il faut tika kotambola na mbongo ya commerce na sakoshi de deux dans la voie comme il a mbongo no puimata. Alléluia. Tala badega l'église oyo tala badega ba blessure likola kozanga koyoka zoba na ye moto ekoboma ye ozali na yoko te est-ce que ozali awa? Amen. Bato basalaka bongo esengeli batika tala mosali na Nzambe tozokota na bapoint très important. Souvent mingi balobaka papa
vraiment nakana kosala malamu mokomona na kokosala kote. Papa nakana kosala malamu du tala mosai nanta soki oloti ndoto ozwi discernement nango onéglige kote. Amen. Isaka ba instruction soki oye l'église oyoki mosali na nzambe azoloba atouche point moko mpona vi na yo onéglige ya kote. Kotisa ngo na bagage na yo eza intérêt mpona yo. Bato mokili bazotika liloba na nzambe baza koambrase makambo mokili liloba bato mokili. Nzambe pa yalobi te ye kuna zoloba oui na motema no na facilité olandi mutu ya mokili pa yalobi oui. Oyebi. Alléluia. Papa tangela biso na le proverbe 19 verset 3. Nazomona bato azolela neti yo okoma lokola mwana nzombe olila kaka yali kola liswelo bokwe mutwe vi wapi na le bon le sheka ozalaka te. Oh le sheka mukile kobotelo ndenge nini ebanda ndenge nini po yo swati eloko ezoboma yo buzoba na persiste na makambo mabe ko resiste na makambo mabe kozanga koyo meme na ndako na bino balebele babebi awa soki mama ateli po alobale bino bamambo ebini bamambo ebini yo ebi mama bakoma mama azala pe jeune fille papa bakoma papa azala pe jeune garçon. Donc bato bazokola mikolo yo bazomona lokola bato nga ekomoka msambela na nzela na koleka mona papa mo ya mo kwa mokolo abenga nga père moi apnele mona biseke na bimona kana pe na kitala tala te c'est na comme na père déjà au père donc na comme père donc garçon bazokola bamona balokola bayebi makambo nyonso ya vie. Donc eloko bokola kisa bango eza défaut ba jeune fille iyo na ndako na bino boyokola ki kofanda na ndako okomi makolo muselo lusiko ndenge ni banda koloni banolia sauce bloqué ya bato bafanda kana bekiri kindoki bazolia ngo bambula na bambula olinga kolia ba sauce bloqué ali banda obiso to lambisa ka jeune garçon keba okolia pomba sorcellerie mokili bebi okoma mutumu nene makanise bumi ndeto mona mwana na bina zala mayele mais sibitima akomi ya mayele isila aya bomba sorcellerie isala ba mapango moko treba regroupement ba ke ko fana kuni pele masolo nini boko solola kuna oya pale siko zo mwana na yo benda ebimise libanda lopango wana pika soko kezo aye o mama mabe o papa mabe ozali awa telema bimisila mwana nombuma miso soki kokoya kolokota bosima bimisile pina miso mibale bato tobikisaka na bavi bandimaka biso te makambo tomone pama babilingo oyo sukasa mibabiki mwa couleur ne wana zotia soki masque soki maskete donc amona lokola ye aleki mokili mobimba siko so alinga amoni mama na bangasa be papa na ba papa pasa ye déjà moina imananga kupisa te en tout cas quoi izaka prison zela mokolo robala bongo banda kotambo bongo toyo kana sango soki mobali no banda ko tutulo kubati mwasa ni bala bi magadi banda te mwasa ni bala asaka na bakamaradi te mwasa ni bala akendeke te mwasa ni bala asaka songer te. Alléluia. Na kibolenge bakalime yote osokoma mama bila yotikala nango zoba buzuba muteko bomaye ndiko moni na kata ndako ba mininga bayela ka bako bagato yo ba mebila ko makofi ko suana wa dala lisa bulai babitifu ozali est-ce que na solo bila mutu moka zalia landa malobo mara motangi toke proverbe 19:3 yoka soki moto amitié na nzela ya mabe
na bozoba na ye moko. Papa bandela. Soki mutu amitie na nzela ya mabe na bozoba na ye moko. Motangi zela. Yo chabwe oyo la sakendo oyo kapena makabo oyo kamo malamu. Toke ya wa kapto sala mikolo. Toke yo kanga bi. Toke. Soki mutu amitie na nzela ya mabe na bozoba na ye moko akobaka koyokela yawe kanda. Pona ni ba musupoe. Bomongai. Bomo yo ndenge na ndenge ni. Bandi soki mutu amitie na nzela bozoba na ye moko après abano ya motele bilanza. Bozambe. Zambi mikolezo le kapona vi musala na ngai ewe ya mukoloni musala ewe ya mukoloni bana nanza oli makambo dosa ko sapeliza masekite ko sapeliza application iso nyuso to kokakate otanyo silisi foluka musala malonga wana lupe mbate bandika misale zo na bango bazola ba triage bisa tumine mitani yo musale zate pourquoi relation na nzambe za brise. Nous avons se souvenir du sous. Papa n'a bien été comme il dit dans le bas mazala nango. A été comme moi pas ou naïe, n'a moi moderne, ne wana pas tangi sayo na bambula mususu. Maman teka Jeannette, pas tangi sayo. On suit papier sikoyo. Na ko expliquer odala na mboko na ba diplômé basala kana ba ONG parce qu'on a payé ba $500. Diplômé. Surtout qui dit moi makasi. Bato basuki même na 4e année. Basala misala na mboko. Na mboka na vie ekipaka lumpemba bana na nzambe batonda lumpemba loba ameno wa monene wana yusumuna te usumuna makamningi sotambola te ya lelo ya sika oyo akanga silisi bala moko azikusala asali boye bala moko eloko boye tamboli boye bino na kati ya libota na bino makambo eza normal te. Pourquoi Zoba buzoba ne mutego momaye ozo yoka makambo na nzambe ekoma ko chanter na matoi lokola tosala ka mwa baje ko compara ka vino na via bato kumimaka mafula likambo nyonso mwana na nzambe. Donc c'est que Esaïe chapitre 1 balobi bato baya kofanda kana baba mpona kosofi na bakoka ka baba balobi ni mutu amabe abebisaka banzela na ye moko bongo na nsima nango abando ya kokangela nzambe tika bandoki balianga bana mpona otika bandoki baswana nga mpona kwani otika bati mosusu na kati ya wenze bateka nga na oteka te bosiko ndenge toza bona kati ya famille nzambe oponaka milongi non soka nsima salelanga sika changer façon réflexion. Idéologie wana oza nango nde poison ya vie. Mutu avivaka selon la Bible, selon les amis te, selon les camarades te, selon la Bible. Totalaki Joshua azozwa décision alobi ngai na libota na ngai tokoservir nzambe mpe bato bazalaki to totourne bandimi balobi biso mpe tokosala kaka bongo. Quant à toi, décision no eza nini na mateya oyo tolobi bango bazwaki décision lere bamonaki balivre de vie lere batangaki mibeko ya nzambe basepelaki nango bazwi ekateli wana toke mopanzi mingi siko tozonga na bonzambe. Alléluia. Ebela bado oyo nzambe apesi biso, ebela bado oyo nzambe asali biso grâce. Nzambe apesa yo badwa kitoko mwana na nzambe ndenge oza wana ozalaka bibliothèque oza fleur katikati na elanga nzambe oza vase oyo esengeli na bato bautilize ozali oza mpenza na oyo namofandana pene oza na kati na yo nga na kala na bana okanisa courage otindikisaka bato nzunzu eza na bato mosusu soki otali nzunzu courage soni eza te. Mais so oti na profondeur abi na ye kalima zero penda zero apapa azaye na eloko te oyo nzambe apambola yo nzambe asala grâce mayele basengaka yango okende kotanga na Erwa chapitre 3 lere David atikiki te pa ya mwana ne Salomon. Alléluia. Alebi na nzambe mwana na nga aza jeune te ye mpe mwana asali libondeli alebi naza na ngai jeune naza na kapasité te ya kokonza mboko ya kotambola malamu ndenge esengeli na barwa batambola
pesanga mayele wana saba pese mayele oya tapusa ki royaume wana malgré tout erreur na ye pona nature na ye ba force du sang oye lala ki kati na ye ekoke kolamuka mais intelligence na pe sagesse wana nkuma wana saba pesa ki yango tokotanga Jacques chapitre 1. Alléluia. Dans Proverbe chapitre 2. Proverbe chapitre 2 est un contre-attaque, il y a Proverbe chapitre 1. Proverbe chapitre 2 est un remède na kati. Kuna basoba mwana na ngai soko kutaina batu mo biyaka tokende to sala boy to bima to kitsa boto matabo kolanda bangote ko sala na barbe na bangote. Bango na bomo ina bango na benga ki bango baboya ki boya le pe ba ko sala na pasi ba ko benga ngai na oyati. Ndito moni ba prière lilayi osamela likambisha njaka suti po moma moko nzamba zalaki na posa na yo oya kiti. Amen. Amen nanga komi yako. Amen. Beta na maboko pone bakedosa. Obeti dete. Beta chiko maboko anniversaire. Alléluia. Uzaliawa. Papa nyoso na mabele alinga bola mabana na ye. Oyebaka likambo wana. Papa nyoso mama nyoso na mabele alinga akabola mabana na ye. Uzali ndenge toka pona yo toka pona libota na yo. Quel de l'ordre. Ndaku no désordre. Ba moto pila kata 10 fois. Wana ina kopa fufu na ye alandi. Wana pa ina kopa fufu na ye alandi. Wana kuna lera ko yana kwanga na ye ali. Wana kuna lera ko yana kupa na fufa banolanga. Wana kuna bana ko tike bino ne boliaki atike bino kimia. Yoka conseil. Ndaku no ma pe ya kusakana ti. Bana nona oya mike bazana ba 12 ans, ba 13 ans, ba bimaka, ba kitala ka ba mi. So kutuni ujebe wahe na utipa mwa klasa somo kasaka kote ya ingende. Na aja 12 ans alongo binandako. Aketambola nanu na ba mama nyo salingi azongi na ndako. Ndeko mukilezo kufa musikate. Na ba mama basola tsabana na bango ya basi siku ya mibali busala kangote ya basi apida ya mwasi tele mazana na basenga jipi moko akokusiboni kaso pese kute osese ba entraînement lera kokoma na ba 12 ans 13 ans 14 ans opese jipa mulai amana lokolo sokoma ye aolinga mote aona taka ba marque wana kaka ya ba windi oyo la taka yewa est-ce que nazote ya libota moka izaliawa latisa mwana no bilamba ya normal yule unge kusara ni anena mwana mokie salisa ke ba entraînement plus bikoma oyeba ka moto ataka bikoma na mwanda mwa ye ko lipiso ye muka ko bakisa o kalme ko sipate ale ko makabanza ba ko ta sikoni enza bibaza mutemo kulaye ale umemiske pata papa mwana ayoka kate eloko etika ndeka kawana atambola bulumbu na balabala ona na salise ba entraînement Ozali, jeune fille, mkoloko bota mwana na yo, latisa elamba ya tai. Tala makamba sala oningi ba baby sayo, tala ndingo kuma. Ni église oyaka na teni mususu na quartier. Posa penda do mwa kipese ya posa penda. Kipese. Tala bilamba moka mikele kete penza. Na mwana yaya moko ya mwana liboso, akoma kolata bilamba ya leke na bango ya 5e. Mutu nyoso oyo azo vivre na sema militaire ko sa inanta mina so ba très important ba signe nyoso zomo na mutu azo démontrer ya mwana état d'amener intérieur et loko diso zomo na mutu wala so la samemi na muke état d'amener na profond kati ya bwana abeba mutu malamu akola saka makamba malamu kukanzate makamba malamu ezalaka po olobaka malamu opesa keloko boye osalaka boye te okosala malamu na makambo mosusu wana mais elateli na yo. Alléluia.
Et ça, ils ont bébé, ça a réputation à yote. Il y a maman, il y a papa, il y a des gens, il y a des gens, il y a des gens, il y a des gens. Voilà, voilà les bons. Voilà les bons. Voilà le même souci que tu as dans le monde là. 100 mètres. Donc, au moins, quand tu as dans la minute, à bout. À qui on vient? À bomba mille. Capitaine Nazala, comment on a quel ado peut-être que tu as bomba? Quand on a le truc, il faut bima. Tout le monde a eu. Moi, on a mis. Aux alliés. Objectif des années 2022 au Kota. Moi, na news à les bons bergers, à un échec songolo et kangame na motema. Vous allez souvenir, on a fait ça effacer. Le bas 3 fois Amen Joké, le bas Alléluia. Souvenir, on a fait ça là effacer. Moto news azaliawa atangisaka maya misu pona ba manquement ya biloko songolo 2022 tika nzamba essuyer balarme badwawa apangusa balarme wana. Alléluia. Abriser basoro wana oye kotaki na ignorance mikolisa ba recyclage songa na foi mwana na nzambe songa na foi nzambe kunende pa biloko na biso ezali kuni pa inosambo na biso emataka provere boye solo bamakamba minene zoba uzoba ne mutekolia yeba ndoki te soko luti mabe ekomeni yako kaka mpona nini. Donc lelo simba proverbe boye eza yango pasi te proverbe chapitre 1 donc proverbe aliboso kaka si mobata chapitre kaka obana olukango te na se 32 de ce moment ok oyebi ke te zoba uzoba ne moto ekosala nini ebomai. Na Psaume 10 tomoni exemple ya zoba amona nzambe te abanga eloko te alobaka nzambe aza te. Alléluia. Ozali na Psaume na Proverbe 19:3 tomoni kuna ke balobi motu ya mokili ya buzoba abebisaka banzela na ye moko soki esheke ekangi makambo etamboli te na liboso kuna abalukili nzambe aza na nguya te nzambe amonaka te. Alléluia. Mayele basengaka ngo tosukisi wana komango conclusion senga intelligence senga force yo tozokoka kodefrige echange nouveau te okozokoka kosala nouveau départ te ozokana okatala na nzela. Jacques chapitre 1. Malobo efando la motema. Ozala ne sengo. Jacques chapitre 1. Tanga wana ndako tina se biso to kosuka quelque part pa nzamba walika. Mais on comprendre kaka. Chafua. Tala mosai nanda. Tala nga bondeli. Mbale bele makambe belo soka na kosala omona pena motema no ebisi okoka to kosala kote non loba na okosala même na za faible nzamba za faible te osali awa okokosala ko tiko awa bapesi biso possibilité ya kosenga sagesse wana na manquement ya foi na avec foi landa bala. Jacques chapitre 1. Jacques chapitre 1. Ok. De la part de Jacques, serviteur de Dieu du Seigneur Jésus-Christ, aux 12 tribus dispersées, salut. Mes frères et sœurs, considérez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous exposez. Sachant que la mise à l'épreuve de votre foi produit la persévérance. Il faut la persévérance. Mais il faut que la persévérance accomplisse parfaitement sa tâche. Accomplisse parfaitement tâche. Une semaine, 2 semaines, qui quand on roule, n'a moment ça va lever la quille. Mais ce qu'on cache mon asima, et le côté, même vous mettez le côté, osez le côté. Afin que vous soyez parfaitement qualifiés, sans défaut et qu'il ne vous manque rien. Si l'un de vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu. Ce qui manque à la kokokate, n'a pas de possibilité. Assez n'a pas de
landa malambalo bia sala kanini. Qui donne à tous simplement et sans faire de reproches. Apesa ka moto nyonso simplement akolobate kende iyo bandaka losalakiwa. Yo pa nyonso senga nga o te balabi akosala reproche te. Donc les amoni oka koye nzambe pesa nga mayela ko vivre na mabelo yo ma. Atali kaka fois na yo. Mais balabi pa senga ngo. Toke motani. Et lui sera donné. Mais qu'il la demande avec foi. Sans douter. Car celui qui doute ressemble au vent de la mer et que le vent soulève et agit. Avec foi. Pétricher est un nouveau. Ça là nouveau départ. Comprendre makambo na Nzambe. Vivre selon Nzambe, selon bato mokilité. Selon camarade. Linga Nzambe koleka biloko nyonso. Utani sisa. Qu'un tel homme ne s'imagine pas qu'il recevra quelque chose du Seigneur. C'est un homme partagé, instable dans toute sa conduite. Nyonso. Donc, ce que tu as dans la lingala, motangi sukiwana. Tika suka wanaka. Badi mutande wana ataka motema tepa ya Nzambe kakuzeloko. Donc ni mofanda kawani. Kuchaka no motema pa Nzambe tukuzeloko. Faut changer nature na yo. Faut sing avec foi. Il faut se mongola ba doute. Makamba mokilele ki Nzambe na nguya te. Bato baza ba faible ba mitika na maboko aza. Nzambe ndi a règle ka conduite na biso. Pese confiance. Loba avec foi. Singa avec énergie. Sans douter que c'est comme on a blague. Exercice de ça la lelo. Makambe bele comme la kabiso tande ko tungisa motema. Betatole na panje na zoba kanda me pesa na kimia. Ne bandele o mona kimia mote. Za me pesa na kimia, za me pesa na kimia izorote. Ah, faites le temps. O moni pena kimia moko. Ekoti mote. Mais ne bandele sentir la mote. Nzambe chasser loko yo lekisa mo liboso na ngai longola obstacle na esili lena matikana pona mutu moko mibale oyo nzamba zolobela makamba bosoto oyo ekokute bango meme vie ekokute bango réputation le tozobondela nazobondela basinyo nyonso nazomona ekita ti ici Nebo, ezane loko moko oyo eleki Nzambe na makasi na mabelo yo esate otumba finir na yo ozotumba destin na yo ozosoba retard à vie pour rien biloko foso yango na 2021 ekoki kopusana na 2025 30 même 40 pourquoi posalaki manœuvre Lubana Nzambe akokisa yo apeso makasi wana yo sa zoba te kuzobe koboma yo te mayele nde fe bongisa loba ameno monene wana mayele nde fe bongisa kuzobe koboma yo te tika Nzambe apakola liloba na ye apakola mama moko azalia papa moko azalia elinge mwasi moko azalia wa elinge mobali moko azalia wa alléluia amen Abonnez-vous s'il vous plaît, abonnez-vous, frères et sœurs, abonnez-vous pour tout l'andakaba prédication. Tokomi na mikola suka, ozana pose édification ya âme na yo. Tokoya na ba distraction te, ya n'importe quel message prophétique oui, mais à travers sa parole. Pour na lobi na biso, pour l'éternité na biso. Abonnez-moi na Yohana. Abonnez ndeko na Yohana. S'il vous plaît, tous abonnez massivement dans les bons bergers TV. Nzambe apambola.